Ah. Bon, Edouard Makanda, omoni ndenge obengi, olobi oza Edouard Makanda, oza kulutu. Ah? Babwakaka yo mpe. Bon, omoni yo leri, olobi ke obengi nga mpo na cessez-le-feu. Moto atindi yo bayina obi euti na motino moko, puisque moto abandi guerre eza bayina, ezanga te. Nga naa na problème na bayina te. Nazalaki surpris, navandi na ndako comme nalandaka Ebola TV te, bato babengi nga: "Tala, bayina azofinga yo." Na kamwa. Bayina tindi ngai te. Ayebi kutu nanu te. Bayina tindi ngai nanu te. Yo mpo tindi ngai te. Ngai moko etake homme de Dieu, nga moko etake biaya na bino, doyen, frère na bino, homme de Dieu. Nayebi sikoyo bino sikoyo na tele, nalingi na aider bino avant makambo ekoma ya bapetit frère. Bon, omoni sikoyo nani ozosala eza bien, mouvement na osali eza très bien, na félicité yango, parce que oza kulutu, olingi cessez-le-feu. Mais sikoyo cessez-le-feu faut banda na moto oyo atie minduki, mpo ngai atelemisi minduki te. Parce que soki toke na yo na liboso, oyo oza homme de parole. Ngai aza homme de Dieu, homme de parole. Soki olingi kotisa bayina na conférence, yoka, kulutu Makanda. Ah. Yokanga yo mponi na bandeli yo, parce que otikise mpe ntina baréférence biblique, ntina baréférence ya maloba ya Nzambe. Omoni, donc ntango na bandi na yo, parce que yo nde moto oza déjà système ya attaque na yo eza moko boye, yango yeba ina koti na jeu na yo. Te, ya koti na jeu na nga te. Biso tozalaki awa, soki oyebi eloko toweleli ezali, oyebi mwasi moko signature, signature aza koleka na Ebola TV, na Ma TV, aza kolekaka samedi, soki mercredi, soki samedi boye na TV. Bienvenu sikoyo mokolo TV, parce que Bienvenu motuni esalaka bien te. Donc aza pasteur te, c'est un sorcier. Banda auta prison, motuni ebouger. Akei sikoyo kokosa mwana mwasi wana ya kobala ye. Ah. Botalaka na fenêtre so taxi eyo te na fenêtre. Zelaka nsima betele lisolo moke mpo ocomprendre. Alors bakei, bakosi mwana mwasi wana signature ke bakobala ye, babimisi ye 6000 livre. Bienvenu alobi mpo asala divorce na mwasi na ye na koti tu eto ezosenga 5000. Omoni bapetite sœur na biso awa, signature wana aza mwana quartier na biso na Masina. Bameli ye 6000. Le bameli ye 6000, signature na vieux Pepe Kibala, bana Masina babengi nga, babi: "Tala likambo ndenge ali awa, sœur na yo bameli ye mbongo, Bienvenu azolinga kofuta te." Nde tosali émission na etanga na revese bango. Siko bango nde balie 6000 wana, or ngoma azalaki na kati, mars mpe ayebi kope wana. Sikoyo bamoni sikoyo ke ndenge na korevese likambo wana, mokili ekopesaka raison. Bazwi bayina, bapesi ye mbongo mpo asala makambo asali. Donc vrai problème yango wana eza escroquerie oyo bameli mwana mwasi wana signature mbongo 6000. Donc lisolo tozowelela yango wana. Ok, voilà. Donc mpona comprendre ce problème, bazoboma yo, eza justement azobomaka mpona vérité. Bon. Donc voilà, et que Dieu te bénisse. Mais problème na nga awa, omoni, soki olingi botosala cessez-le-feu, cessez-le-feu basalaka, balandaka balepoka te te. Te, nalingaki na expliquer boyo obengi nga mpona cessez-le-feu. Normalement fo obenga ye moto asali video, moto afingi nga net. Mwana nga mobali Titi azali akotanga ye na émission ke akima ndako oyo. Mwana wana azwa ndako na ye, aza responsable, aza na azotanga na université, azwa ndako na ye, ozomona. Eko problème ya maturité. Eko problème ya maturité na problème ya talent na problème ya niveau. Yo sikoyo ndongo oza, ntango nga nasololi na yo, yo sikoyo eloko okosanga bien, nayoki. Allez-vous faire toute la négociation oyo ekoproposer nga, aller à tous les côtés. Voilà, ngai nakozala prêt ya kondimela yo soki kuna mpe bandimeli yo. Eza papa Wemba, babe koyebisa ye awa ke Ye moko azalaka producteur, nayebi masolo wana. Ye moko azalaka producteur, amela Papa Wemba, azalaki mpona kose venger. Wana domaine na nga ezali mpona kose venger baventure nyonso Papa Wemba asala ye na vie. Titi, oke na lettre wana, ofile yango, ozongisela yango en plus. Ok. Kulutu, kulutu, omoni, omoni na position na nga, nga alukaka guerre te. Yo moko olandi masolo, nalukaka guerre te, naa défenseur ya peuple. Mokolo bato bakoyeba ke nazobunda bango, bayibi, nafingaka basi, mais oyo bayibi mbongo aza mwasi. Oyo nga nazokotela, bayibi 6000, azolelela nga, aza mwana mwasi. Ah. C'est la guerre qu'on peut faire. Donc lui, il est là, il fait des choses, n'importe quoi, parce que baza n'importe quoi. Donc encore kozwila bango raisonnement te ya bomoto, parce que balobaka olataki la obwaka ndenge soki olaka fufu, olati elamba. Donc so olati elamba te, aza fu. Alors fu, soki oyo oyebi bilamba, aza yo prêtre olati na Zongela moke, nazalaki distrait mpona nga ozwa phone, ezango oyemba kuna. Ah. Azalaki boye parce que na problème mo balobaka soki olataki fu, il faut olati elamba. Pourquoi? Parce que po bamona o Ah, mpo baconsidérer te bino mibale bokomi bafu. Ouais, tu as raison. Ok, guerre ya bafu ezala so batina te, bayeba soki lokolaka bilamba, parce que fu akopaka, parce que kuna na kati ya kabano ya bafu, bafu bamoni yo kotila bilamba. Ah. So bamoni yo oyela bilamba na yo, bango basalela yo bacaprice ya kifu. Ekuta osali na kati ya crise te, mais akosalela yo moko boye po omona kaka awa yo koti ya biso ozalaka boye. Eza ya solo. Okoti kuna, okoti pene kifu, fu abetaka ngai fu oyo bakoti tie sika soki fune nanu asilaka tete, parce soki basakana kokesaka okomona ake na kota soki fu eza bali basobaki oyo mwa rater ezala baforce oyo babata ya tema oyo koti nini na kati ya territoire ya bafu, bafu bango. Rappeler na nkombo mpona bwa kombo osekisi na mingi. Oza kulutu mo malamu. Nkombo olobi nani? Kombo na ngai Ebe Makanda. Ebe Makanda na Londres. Ouais, Ebe Makanda. Ah, okozwa yango na breaking news ya lelo, breaking news ya lelo. Edo Makanda, donc grand prêtre. Mutu oyo ayamba batuki presque bapresque fani mpe naza héros dans l'ombre, héros peta, héros peta. Emonani, emonani vraiment ndenge obengi mo, olobi no petit na yo proverbe aza na raison, mais okuli ye down mpo avanda kimia. Nayoki ye, kulutu. Donc otokela badeba trop te. Yo kokundela combien de combat? Soki yo olingo kundela konsolo te, olingo kundela Papa Wemba, olingo okoki bakoki okoma ebola. Moye te. Ouais. Omoni bato so ozala avec bakote te, ezalaka motu moko asali yo saga regret déjà. Motu oyo akati ya baguerre akotaki koto na ye te mpona apesi kara na ye. Ntango okotuta baguerre kiza kutu okokotake ye, yo kutu na baguerre moko akokufana. Olobi ya solo. Okocomprendre? Okoka koprase sur la guerre te. C'est ça. Hitler abima na Allemagne, abandi kobeta Ouest, Ouest azobeta East mbala moko, et puis boule na ye akende ti na États-Unis. C'est fou. C'est ça. Omoni? C'est de quelle place alors? Ozobeta, okangi kote oyo, oleki, okangi kote oyo te, malema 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 ti okokanga. Omoni nde toosolola boye, mutu no azobombarde nga bamessage moya te. Nayebi ke ayebaka kokoma te, aza na mutu moko azokomelaka ye wana nasi. Non, y a pas de problème. To bamessage ya bato okosala yo rien. Oyebi bamessage oyo okokaka kopene bato yo ndimisaka. Kasi nga na wana B52 ya Jésus Christ, B52 ya Jésus Christ. Donc oyo wana be mpo nga nalobaka, naza na raison. Neti na ngongo oyo batomboki mpo bayebi ke na découvrir cope na bango, bale mwana mwasi ya bato 6000, bayebi ke so nalobi. Mais mondo wana nde nasala to ozoluka jo kaka na célibataire oyo mpenza. Bon, yo olingi sikoyo nakuti so na petite wana, bosala lisolo, bobala na ngango, napambola yango. Ah, nakotina ye, mais lokola aza na bashop mikolo, lokola aza na bashop, to récupérer na mbongo na ye, bazongisele mbongo na ye oyo etikali, tosolola na ye. Aa, mwasi wana posa libala. Ah. Soki libala ekufi mingi, bato bayaka kokonsole bango, basotaka premier ya yango. Bango wana basi mingi, soki awuti okabwana na mobali, faiblesse wana do azala faible. Mais oui, donc voilà quoi. Donc oyo ezala aza nete balina te, nazala eloko nayebisaka ye jour wana, avant moko bakoswana, nasaka ete balina nyonso koko ete lokola bienvenu, mpo bazongana na pasteur Salomon. Te, biso na ye tokotravaille su te parce que un fou. Bon, mpo nga na travaille na Bienvenu, mpo andima na délivre, nayambisi ye Yesu, nabengani badémon, aleka mpe na TV te, aloba eloko moko te. Wana akondima, lokola akondima te, biso tolongwa kuna. Tokozo aproposaka nga na ekanga, abenga biso na ekanga, afutaka biso mbongo, toboya na motema moko. Ekanga aza témoin de ngai. Bienvenu, mpo Bienvenu kala mingi te ana mwasi nde baswanaki, bakabwani, badéclaration ati mwasi mosusu. Sikoyo kaka batiki nde mwasi oyo azongi kuna, azongela kuna, atikaka grâce. Oto moko aza nde pete oto batiki bozolekisa valeur, bato oyo bayoka bino batu bayoka bino bakoka. Te, mais na nyonso tu, moto aza vrai zoba, alimbisanga, eza Ngoma. Ngoma aza kaka zoba te na andoki. Ngoma ko oyo alobi aza chef ya communauté, ayaki akoma président ya communauté mpo ayiba, parce que na kati escroquerie wana ye ajoue rôle monene, mpe ye moto adresse, asali milice mobimba yango. Moni nga azolinga tokende yango na cote, bakanga ye mpo aza na groupe ya milice oyo ye azoleka na TV, atinda bango babundisa bato. Toya na Afriki te, toya na poto. Ye aza na nsa, toya na Bakongo, toya na Bakongo te, toya na poto. Yo ndongo ozala sikoyo, nayebi ke yo na kopika te, yo oza biganya. Te, nga nakitaka na ngai soki naza na tort. Omoni ndenge obengi nga, nayambi yo, nazoyoka yo, opesi nga proposition yango, nayebi yo obengi nga cessez-le-feu, il faut banda na bato oyo batie minduki, mpo nga na natongoli munduki te. Nga nde naza na moko oyo. Ouais. Na moko oyo bino tungu nde kozala na moko, même police ya mboka aza déjà consigne déjà, mpe bato bapesi ye numéro na nga, basoki bamakambo balokoya déjà déjà omona déjà place bazali, bazotenga déjà, balingaka nga trop, barespectaka nga trop, balingaka nga. Oyebi mpona nini? Mpo na record na yo, oumeli na mboko. Nga mpe eloko esokaka nga na mboko, bafundaka nga, record na nga, bayiba te, bakanga nga place ya mabe te, record na nga ebatelaka ngai. Matete namona naza awa, bakontra bamonaka naza bamakambo na bacode écrit, donc bamonaka moto oso azala quelque chose, ye moko mbila pele. Département oyo basali awa ya communauté service, communauté support, communauté support, département oyo ezotravaille entre population et la police. So département oyo ezotambola so na mwa songisongi, donc okokoma boye, abeteli moto lisolo, moni pasteur nanga azalaki kofanda na limage na kala, asala boye boye boye, ayaki kokoka ngunga awa, likambo ya kala, bamakambo yango bakolanda.